Ça peut être l'extra-banane. Rien à l'ombre, il y a un mini. Pas le grand mode. En attendant, on va rapide. C'est bon, on est là. Non, on va pas filmer. Oui. Awa, comment est ma belle Oyo? Et si ka bakuni bango mibale. A kati papa mutu. Papa kufi moya lo bezate, ngongo katani. Maman linga bouge a kati pe maman. A longole bango na chambre si ka bazaki kolala. A bani kotimula, atie bango na couloir. Na laxe bino couloir te, nda bani kotimula libulu. Atie maman na se. Nicolo, aye ko tia nani papa. Nde azipi mabele. A longoli bango na ba sexe. A kati bango ba sexe na biloko ya kati. Na lobi bien a kati bango sexe na biloko ya kati. Selemani mutu asali biloko oyo. Papa oyo abomiza papa na ye azali 4e enfant na libota ya papa oyo. Papa aza musale ya Nzambe. Mutu moko soki alobi na yo. Oko ndimateke muto ya lubakana batu. Undire baba. Undire mwasi. Tala li kamomwa na sali. Qu'est-ce que nous pouvons dire? Tala bana tozobota. Tozobota bana me tozobota mite mate. Tala tozobota bana tozobota mite mate. Papa ako kenebo ena mwana mwasi. Abo mata papa te abo mi bango mi bale. Tango alongo le ba seks achi ango wate. Weza kontra ye na sirene. Ngai na ndimite keza sirene, ezali kaka volonté na ye, andimaki koboma nani, papa na ye na nani, na mama. Selo explication na ye, moko nde azo explique biso eza kontra ye na sirene, abande ko ye bisa somba pe isusu na ba maki, ba kondisyo monsusu abande ko respecte te. Sirene ye bisa keso ki obomi papa na mama, na ope sombongo, na ope sombongo, vi na ope ibunga. Et là, on a un bango devant l'agent à l'État, na souciate. Tu vois, mon maman, vous apprenez combien de temps le corps papa s'est couffé à côté de ma belle. Et puis, mon temps, il y a combien? Mon temps? Après 6 mois, on est à côté de mon bon. Après mon temps, combien? Tu es évité. Ok, merci. Mais les lots, on a un perdant. Ils allaient, mon petit, mon asa perdant. Merci. Tobi, merci. Bon, mais c'est là, on va Tobi. Tobi, on était beaucoup mais frère, écoute. Mais celui pour mettre ça ali, je dois entrer. Moi, je dois entrer. Kanda. Moussango yango. Oh, makila bon bango. Moussango yango. Ah, Clémentine, elle est au coup, vraiment.